to sepeli ko mona ke no bino ba journaliste ya presse en ligne bobalisi. Bon, et ça na oye liboso te pe ya sukate na ndeme actualité actualité plus mikolo na ndenga mabete na internet ezaka ko follow milele kamo pa songa mbeli ba beta likofite. Les actualités, tout le monde a Déborah Bouanga Babala, tout le monde a Jolissa Sampou Babala, tout le monde a Nicolas Mokondi. C'était mes actualités, ma casse. C'est ma casse, c'est bien, non, bon, comme ça, ma casse. Le bal, monsieur Kolingate, quand même, so prouvé, bateau. Aux hommes, on a un téléphone à Balaki. Té, l'Iba le faut attendre. Je suis aux bal, pour un sentiment, pour nous prouver, bateau, mais rien à voir. M. Soussou, Obet à 52 ans, 3 ans. Moni ba nene o moni azama nzoto ha maza ser na po azama na mwasi mais bines ko mona ebo so tali ma o moni so tali awo o moni so tali awo loka ba so samboka nene akelokolo o mona ka nzoto mais aza ser nanga na ninga bien maintenant na aboti maintenant na balité aboti déjà lisabota ba sentai ndepe ba senta fivette ndepe ba senta malika taka malika kutu ba sente na nganda bangi na yebisa o bersi mwana talaka mutabangi ya makasi loka artiste loka bersi azati wana betaka histoire ba possible dalika pichope na role kana ngana eti atala bo pese na kota betika tana sa kuiti wana ndo mona bineke ba bersi cha izini ozo mona bipe ba sente. Salut fidèles internautes, nous sommes Clébois.com, la chaîne d'actualité et d'information, ensemble avec le vôtre Bakali Prince. Je reçois Janvier Ouattara pour votre plaisir, parce que vous m'avez appelé plusieurs fois pour recevoir ces messieurs. En tout cas, je suis là en face de lui pour en parler, pour décortiquer beaucoup plus davantage l'actualité. Merci mon patron de la nation, tonton Madame Angaya Pichou, boss lady la française, la plus belle, et puis Franklin Massiala, la grande équipe de Clébois.com. Merci Jordi pour la réalisation, merci mes différents partenaires et puis sponsors officiels. Bon séjour à Kinshasa, ya Willy Moucheni, merci à vous, merci à Jamal Moukouna, Yewana, ya Jolie Menga, Made in London, Papa Social, Papa Confort, il y a Jamal Moukouna. Bientôt, on va bouleverser les données et une information à notre possession. L'artiste et musicien Diamond de Bokassa, le fils caché de l'empereur Bokassa, qui revient à nouveau avec son mix titre intitulé Pasta Denis Lessi, qui contient 10 titres. L'artiste et rappeur évolue en France depuis février 27 000. L'artiste Diamond de Bokassa a dévoilé son tout premier titre, Octogon 2, qui est déjà sur toutes les plateformes de téléchargement, et continuez toujours à s'abonner sur sa chaîne YouTube pour plus de précisions. Merci à toi Nixon Boutique, la bière de luxe, et puis Monsieur le Président, Foule et Luki sous responsable et à Congolais, na continent à Asie, Dani Chandou chinois congolais, et merci infiniment à toi Mermons Passe Mokonzi à des communes. Je reçois Janvier Ouattara pour le plaisir de nos fidèles internautes. Janvier Ouattara, bonjour. Ouais, bonjour Prince Bakali. Alors, il y a plaisir à trop à Clébois.com. Monde des autres talents, on a mis Soyo, Batuba Bengingaï, Dani Chandou chinois congolais, Foule Luki sous chinois noir, Babi Amela Janvier Ouattara. Sinon, bonne santé? Ouais, santé. Peuple est superposé par la grâce de Dieu. Nixon Boutique, la bière, santé na raté Kinshasa. Foule Luki sous chinois noir. Ouais, chinois noir. Foule Luki sous na peso bote place oza. Batala rage Janvier Ouattara. Yamba tout idole papa na matouche. Na yebi so bango nyoso na peso bote loka ba ya Willy Moucheni koni yamba. Ah ça na mabele kona. Na yebi déjà sina le kaki déjà moi et pas pour la monsieur les gars. To tikala na yebi. Talaka vena biso yeva na poto to zuka kodité. Yeka so benga biso que leka. Sina le kaki déjà moi caché ça là qui déjà serré. Après si batu tout bolinga ngambote na pesi Karine la baronne, mamie de moi, au Penda, oui, à ça, la Penda, que j'avais pas là, dans ma circonstance, surtout le nom de Madame YouTube, le Penda aime surtout déclarer Madame YouTube. Madame YouTube, nous avons dit comment est-ce qu'il y a Karine comment est-ce qu'il y a Karine tout le poil il faut avoir un combo à Karine Mokonzi. Nous avons Bissona Nénéa, Bissona Fivette, Bissonion, Sonaba Moura, Bissonion, Sonaba Grâce, mon surtout tant qu'il combo à Karine T.
au senti ba vie na biso ba parents bana ba otanga te yo on appelle mbote place ça na sanité Majaki mwasi ya mundele moko to alanika na Congo Majaki talaka banda mundele abala mundele to e mwasa mundele abala mundele okay talaka mwasi ya mundele Majaki kasi champion adona ya Willy Pesce ne babala pe mindele ya solo mesko ya Majaki na zo biso suka talaka na kina otala banda kuna na biso ke 15 palais na Kinshasa na ma campagne 15 palais na Kin na biso 15 ngamo na kina visiter na biso comme ta gagné bango nyonso tout et ça note congolais français américain triple nationalité na Noël Kamara te américain comme mama mindele ya bala mundi bouté marocain te tunisien te algérien te Majaki Mujaki na peso ba moto place ça janvier wata mwana ba maman na za tout janvier tokota na actualité mbala moko oyebi ba te belé ba benga ba bi prince bakali yango janvier akenda wapi parce que il paraîtrait ba bengana ina lati mwata yango janvier ngo akenda wapi bo monde ba to ba sila gabo te ko sila c'est trop dire moi déjà na botama star na ozalaka star na tambola pemé na Karine Mokonzi là-bas ko bengana nga ya moi trop passe nga na za fanatique ya héritier ozomone ozalaka lo za fanatique ya héritier na za fanatique ya héritier wata to torine ya te on fanatique mo fanatique ezalo kwa ke moto abotama na za fanatique ya musicien mo congolais on a linga makasi ezalo kwa na mona wa fanatique ya Kofolo Midi nga na za journaliste mais la mona trompé na Kofi pas de problème na la na Kofi na la na wata na la na inospi parce que ngai janvier pena na ndinga mabete ba musicien tout congolais ba biki na fanatique ya héritier wata pour ba benga na kune za moi parce que finga pe moi trop te ba biki ko finga na batu misusu na finga batu misusu mais na ko finga musicien na linga te na ko finga artiste na ngate au préféré on a linga loka wata zate on a za fanatique na ye na bota ma fanatique héritier nde bato ba fanatique ya ba JB ya ba Wera ya ba Fali ya ba Kofi ngasko na za fanatique ya héritier et puis fidèle pe fidèle ya ba fidèle pour na za fanatique na okima nena ki wapi na ke place mo ke na nga fanatique pour na escroquer bango pour na okosa bango te na okosa na batu te bakali pesa na batu mususu ba Hollande ba mission pour na intérêt nga na boka mana libanga te na miange mi demo na zalaka toujours fidèle na za fidèle pour na linga artiste na nga d'abord yaki pour na libanga te neki pour na libanga te na linga kande artiste na sepelaka na yembeli na ye na sepelaka na ndenga vivaka na sepelaka na tout yango mona nga ke na toujours fidèle na héritier pour ba benga na ngeza ma passe mukolo ba benga nga muto ko benga na nga na orchestre ne zaka ye muke héritier pour na orchestre wana mobimba ne za na sala e pa mutu te nga sala ka pa na ye moko héritier totori na ya tembe puisque ya tembe au gauche à droite te mais na respectaka très bien au bonus mais na respectaka bango nyonso ba chef on a kuta na orchestre ou bancadraka orchestre mais leader na biso nyonso tout ce qu'on a landandé soka lobi un mot janvier koyaka te wana yati soki chef moi singa janvier koyaka te wana na oyoka te wana ifuna yoka na munoko ne mo singa janvier koyaka suna orchestre na chef peut se ordre au obéir yango te na ko obéir yango bien sûr mais te na ko ki ko obéir yango soki loba yi mo ke héritier mtambi ke chef loba ne bo chef héritier mo atala mneke java sala ne pa na ngati fanatique o alinganga ayaka abaksama un plus akumisanga alinganga défendanga yo chef la musique na tongo janvier ko yakati te une question de curiosité par rapport à la musique il y a héritier watanabe parce que au monde ba Xavier Lopez 10e match il t'a contrôlé Luanda ba soyo partout et ça la Xavier Lopez 10e match il t'a contrôlé yango ba ça la peine l'artiste est-ce que tu peux faire une lecture par rapport à la musique il y a héritier par rapport il y a évolution il y a orchestration il y a la Timouata en 2021. Bon, on a aussi moi lecture, on a mis la musique, vie la musique. Très bien. On senti que biso sala loi M surtout on a bino ba journaliste internet, on a bino ba chroniqueuse, on total à moi bilan total aux positif na négatif, total par rapport à l'artiste et artiste, autour de Sami Ange Midemo. Pour le moment tout ça na confinement mais na ndenge ba artiste belé ba binisi tozo mona ba jeune belé ba artiste belé ba binisi mais côté héritier moi ça fait aller quand tozo mona que toi na confinement to sentir azotambola bana ba moto bazo betailler yango na zolo ba Kinshasa wata na wata Kinshasa penda wata na wata otala na ba TV otala na ba bar malgré M sous confinement otala na ba moto o sentir M sous na ba kuzu ba bar mususu na ba nenga systématique tozo yo kabiso beto kendaka nango tozo ka ba concert abetaki lika
partout à Beto sentir que ce que mon artiste a mis ici au piste ne mon déjà que moi contrat mo bien Lubumba chaque signé c'est que déjà que Bayo Kai sentir que pour les mois héritiers parmi les artistes au tout babimisi to lobité que à l'équipe bango nyonso tout mais parmi artistes oiseau beta na Congo Isaïe pour la musique beta bagami ça héritier na Kofina innocent si to batina bina filé quoi lelo na Congo na ndenga mabete musique ya bêtise bato balinga koyo kango très bien surtout ba musique ya monotonie au moins to ça na ba complexité ozo mona Congo c'est rumba talaka ba kofolo mide toyoka ba kuku le roi des tchatcho na yebiso toyoka ba kuku toyoka ba ngobila si lelo senti que biso musique na biso congolais il faut pas to linga ko landa bato manda ba koma olanda de biso lelo ndombolo senti que musique na biso ozo mona lelo ba kofolo mide penda ba zap penda ke bato o penda ke ba ko tela bango ba monument na kati ya Congo pour asali trop na musique congolaise o senti que ti lelo azo sala génération à génération o beta boaza ozo ngotala ye moi mi bengi su DJ Ozomona DJ Mopa Ozomona que oui dans les bons sens on dans les lots hérité wata bazu lokolo o senti que musique intelligente dans le gros kaba BM ozo kaba Deborah ozo kaba Gombe na Gombe bana moto par-ci par-là dans ce mi en ba différence ezali yango coup de chapeau na artiste le lopena na mona que window lo ba que disque na tour mi ange mi démon les disque mo benda que les apenda sens ya marabout tout au moins que lelo la team wata ba bon courage na ba tout boyemba na disque wana ezamo bena réussite totale na ndinga mabete babina filé pe ba coup de chapeau na yebi ke ba Ibratom piana pe bazobimisa malgré ça mais héritier wata les meilleurs. Héritier Watan le meilleur, là c'était vraiment qu'une parenthèse concernant l'actualité musicale parce que s'il faut le dire, l'artiste musicien Héritier Watanabe, patron du groupe Latim Wat en tout cas, il fait l'appui et le bon temps par rapport à son album qui est mis en Mi Démon. En tout cas, tout le monde écoute cette œuvre, cette belle œuvre en tout cas, et tout le monde apprécie ça. Merci à toi, Dani Chanou Chinois Congolais, parce que OCP la peine album Wana, et puis il y a Fou le Loukissou, mais c'est le président responsable de la Congolais dans le continent Asie. Boni Marie-Hélène, patronne, il y a MHLMB, Made in London, Maman Emeline Zemba, tous Pépélé Mbetolo, et puis il y a Gauthier Mascotte, l'homme des grands événements, Noël Kamaya, le nécessaire Yamouk. Janvier Ouattara Tokota, Malamogo, l'actualité, où ils sont dominantes. Tout le monde est grâce à sa mariage, en tout cas, événement exceptionnel, et puis à Longo, Libiso, journaliste, il y a presse en ligne, Sony. Batu, Nostou, qui les a bouleversés. Batu, Bengi, Bengi, Yamatou, Idole. Papa na Matou Junior, bengi bengi, babito sepeli comme on a que non bino ba journaliste ya presse en ligne, bobali ici. Bon, et ça na oye liboso te pe ya sukate na ndeme actualité actualité plus mikolo na ndenga mabete na internet ezaka ko follow milile kamo pa songa mbeli babeta liko fite. Ndenge to to actualité arena. Te arena penza ya arena penzali. Ezaka ya mama Olive. Mona mdeke yo to mona mdeke ko follow milile to mona le kamo pa songa mbeli babeta liko fite mais ndenge kende ko s'excuser pour wana ezaki bonne idée. Ka bonne idée yango mais actualité yango wana. Ya ko ba les actualités to mona ba Deborah Bouanga babala, to mona ba Jolissa Sampu babala, to mona ba Nicolas Mokonzi. C'est moi actualité makasi. Ya makasi bino ne bombo komisa ngo makasi, ça no makasi daza moi si faut bala. Ozo mona lelo moi signon surtout aza permis il faut bala. Et ça loka basi mususu no babalite me ba senta bango. Loka ba sena so ba neni ya kelo kelo. Nani mabete ba senta ye. Et ça loka ba sena so ba Fivette Mayamba ba senta ye o moni ko senta Fivette ko ta Fivette nazo finga ba sena ngati to zane très bien. Na respectable. Aza responsable na respecta bango mais non ba balite. Ya net ba kali ko ba balite. Nan pe ba balite quand même pe na balite. C'est normal le ozo raté ma bala plusieurs fois. Te ko raté c'est trop dire. Ozo mona moni libala te libala il faut attendre. Ba kali oza responsable o yema ramondo za la robota mais non balite. O moni que ça te comme so libala musuko linga te comme so prouver bato. Ozo mona ka téléphone na balaki te libala il faut attendre. Nga ko linga moi si le téléphone na attendre fona yeba ndenge to vivre non yeba te a vivre ndeni. Même si ozo bala pour na sentiment pour no prouver bato mais rien à voir. Même si obet à 52 ans 3 ans on a folie bala. Pourquoi on va prouver? Te pour mingi comme Karina bala te on moni to ba star belé na internet. Te so na ko Karina te comme soanela. Te ngane mde soanga. Et ça pourquoi il t'a bala? Et soanga te poni to na ba journaliste ba star belé o ba sa succès na Kinshasa. Net ba grâce te mo la star. Nata tala ka skol ba grâce te mo bali. Tala ka ba grâce mise na bala te me ba sentai. Tala ka loka ba glory olang.
nana balate osoma loka ba nene ya kelokelo na ba balate loka ba fivette comment nene salon te sœur ezate ke mukolo za mona moi c'est ça sœur na tuni te ko zape mukolo na te pote ba âge na bango te panga mutu na mona ka zala mukolo na nga plus o na mona ka eza sœur ko sekate nana mukolo la te sœur na nga business na mona te sœur na wapi business ka moko tika wala mutu na business même te business na mona ka mukolo na po moni tuna ngani omoni ba nene omoni za mwana nzoto ha maza sœur na po za mwana mwasi mais business ko mona ebo so tali ma omoni so tali awo omoni so tali awa loka ba sosa mboka omona meke wi makole salabo amona meke ya mukolo na loka batanya mabedi ba sœur na nga ba petite sœur po na kola na ebi ngana za camarade ya yana petite sœur na ya na ye yo na business même te na lo baka papa âge non ça n'est pas tout ça là très bien sœur na nga business simplement ba sosa mboka te na bi sosa mboka papa omuli ba soso musu ya mboka ndesa baka mikie mais aza mukolo ozomona no babongo te na fingi sœur na nga te ozomona mais non pas botité non pas balaté ozomona si boyebi fina yi te tozalaka te nga pe na bika bakalo botati quand to vanda ka to melaka to liaka ndenge na yebi pe no bota na bota bala ngibale Jarel na Chanis mwana nga liboso les 12 août Jarel ko sa 13 ans na kolisi na bota va na bota va makasi omoni seru wana nga na botaka seri pendenge sa maman livitele nga likambo menga bakanga na kina c'est ba champion adona ba yoni pese na bota na eka bo séminaire maman livitele nga likambo ba violer mwana nga parce que ngasko na botaka mineur tala niveau mais bakanga nga pété ti lelo naza yana bika basenga biso ba minez am kolo nanga ozomona ba nene ya kelokolo omona ka nzoto mais aza sœur nanga na ninga bien maintenant na aboti maintenant na balité aboti déjà bisa bota ba senta e ba senta po ba bala été ndenga na senta ndepe ba senta sœur nanga nene ya ndepe ba senta fivette ndepe ba senta malika taka malika kutu ba sente na nganda bangi na yebisa o bersi mwana talaka mutabangi ya makasi loka artiste loka bersi azate siko pa vena biso seka na kauka akenda vana zo nwale kabu na nganda bangi pa vena biso seka na kauka yo taka bersi tinga za mwana yolo kauka na yolo to kanga miti malika mwana yolo bersi mwana ngiringiri abande ko nwale na yolo abeti be kauka pa kuna ba kamuna dedika batu banwala na nwande bat base bele te na sensi ke ya ki po bisika po sakamuna ko kate bindake nani wana oh malikat aya pinda ba luka ma tafu sana mbongo te ndenge sala kaka bersa tala à l'époque taka Chaka Zulu talika nani Chaka Zulu oui ba te malika lo Chaka Zulu no comme ça ba lo Chaka mo sozo mela noato tentire neza izande mote atozo pakura mafuta esimbate ozomona dali bon sukansu yango wana ozoma skotanga yasi ko ya osenga mwa kota bersa talaka boyobika wana histoire wana betaka histoire ba possible dalika pichope na role kana ngana eti atala bo pese na kota betika tana sakwiti wana ndo mona bineke ba bersa cha izim ozomona bipe ba sentai na ndenga mabete zaka histoire malika yebi na ofinga ete zaka histoire kaka na ozonga sabana yolo na bana kauka place ba sentera malika na mbunga bumu ozomona ba sena biso nyonso tona lo ba sente kapashi ba senta pe bango kapashi mon va biso vraiment PDG on santé mais ba senta pe maintenant pas balaté félicitations à grâce te mon ndenge obali eza nango actualité te actualité biso to bali si biso ba internet te ba internet si to bali sakala ba debora bonga babala ba jolisa sam te eza ke abengisi bango ba ya feti eza ko ka mso jolisa sam pa bala ki na eme abengisi ba journaliste seigneur sotuté omoni batu oyo balinga ba prouver mon actualité lo ya grâce te omoni batu balinga ba star debora bonga responsable en plus voilà star lo ya grâce te bongo ya leki grâce te mo leki na ki star aleki te na ville nde batu ba vivre omoni to sala ba concert to sala comparaison n'est pas raison omoni ba poto mususu eza na ngaka ke msu lesbienne mo abengi soki lesbienne moi bengi yo OK yo zongo ba boya ça lesbienne au bengi c'est par rapport à quoi ongolo bela biso ni te ba vie musomoni lelo abali msu respect na grâce te eza ke akomi madame ko to zongi sakaka le passé na yi mais le passé no sani na le présent yango wana tango za star ba wandu bana na le passé ba ina le présent il faut que beta ba histoire le to beta histoire malika nde ba sente na nganda ba le passé ne to beke grâce te mo abimana ba lesbienne grâce te mo alinga ba buchu grâce te mo alinga ba gâteau bon ba benga vina ye ali passé ya ali passé alinga ba buchu alinga ba gâteau chantilly bon ba benga mibala pembe o ba propre ba gâteau chantilly mais ce qu'on a eu comprendre était
parce que vu parce que Kirina bangona ba Karine Mokonzi et Kirina bangona ba Karine Mokonzi ya za mwana ya Karine Mokonzi za formation accélérée et pas Karine yé mo ba kilo kamate te ya Mike Lokambate ba Mike Lokamba ba zoaye kaka ndeza la ka plus que mais ba PC makambute OK mona makambo ezalaka ta PC makambo ti bo mona passeport rouge combo wana Karine ta pesai ta bo mona grâce te mo fruit ya Karine Mokonzi yango de Karine aza content avec grâce te mo bali c'est normal c'est Karine a sepeli hein makasi mwana bali ezalaka Nicolas Mokonzi non mo bali wana aza ex nanga azoko Karine akolo ba ex na ete omoni ke mobali wana na ndenge mabete aza frère aza mobali loka batu nyonso tout yende tant Karine akendaka poto mba liboso mobala chinois ba mama autorité bana membre mutabenga Karine tanga posta numéro na 4 France ezala yi Karine kepoto sika mutabenga Karine benga Karine kutando boyo ya mapo bika Karine mutabarando pe bila Karine ayebite ya Myriam Kande za noso na PC bo pokaza habite ya Karine yamba te kombona ya Myriam Wete ozomona te Karine yamba ye msusu kepe msusu aza mutabien ozobanga ninda yamba ki apesa adresse ekotala Karine ayako tia Karine to mais ko omoni nde to zala benga de pour linga abenge Karine to Karine benga ye na ndako ayakotala Karine bavandi tanga komolinga Karine watala oyo mutu na ba choix na ye omoni lelo toko sa conscience ya batute bakale omoni ngaza awa ngalinga basi ya bataille S loka ba my love na 4 ayo bataille S na linga bango na fanatique na bango ya yo ba boete loka ba champion adol na yebiso o champion adol mingi mama so na moni pendant que taille S no bo ça moi vimba bo c'est bon mais Karine na ba choix na ye bongo Isaac Parker ya pe na ba choix na ye loka ngape na ba choix na ye pe na ba choix na ngolo bate ezaloka ba grâce te mo balinga ba gâteau chantilly balinga mibali ala bapembe bapekisa bamibali balanda bapasha o bagrâce te mo balingaka mais Karine paza na mibali dépense po yesko soka zwi abando salelo dépense taka mtatika ba voiture na ye et pas bamikala ba musicien nani grâce te mo tanga na kitasa ala mukala voiture na ye na mikala ba musicien ba petit bitinda ba bureau ya ndoti que les voitures ala yesko bon balinga bon mais Karine ton garçon ana yaki kulinga wapi agali le grâce te mon leto OK donc so beta histoire kulinga Karine sko atali ba 1m10 tanga ba mikuse loka ba kali Karine simba te mais moro yalinga bata mikuse bote mikuse bongo sia bo leki garçon na mulai bonga Karine pela ba guna ngai te yepa ba guna yepa ba guna te yepa ba guna yalinga ba foza moi masse mwenga beta moi tatu yebeta tatu est-ce que peut ça bon mi bala mikiana on linga ba pas ba pesa yalinga e faza ba mo bala za percer apexé aux moi pembe bogar au sali moi tatu ba guna yi tatu nga poil yo tatu no poil tatu poil siko yeska linga ka o mundela beta asa ele dépense Karine pe mo konza ba pasha te ko sala dépense trop bien au moins mutu alingi dépense to sala naka so yo lingi nga pe na lingi to bando sala dépense pas to lingi mo bolinga bongo ezaka bien ya lingi te ke mobile moko ya kopesa ya boya le kaka te ko le Karine ba bitsa zu mobile fo lingi la boko alinga mobile makasi mo na vie so mo sa zo lingi fo sepela eza basi musu ba obala lelo emsu mobile na lingi ka emsu so abimi c'est 10 francs emsu mbongo wana ba pasha mbolia est-ce que ça vrai libala j'avais beau changer langage ga yon to finga Karine o Karine nga violon na butu ma bebele bele mama na lala na Karine mbetu moko yondo mona mbeke lelo so mo be renverser ba makila na zo yebiso ke na lala na Karine mbetu moko lelo emsu so la vandi na mona na emsu mam na nga buaka poitine na moni pendake oui na YouTube a misala boy le mona moni pendake oui kuna ba bimisi video nga mona vana na ba anza video amutagala ko na ba idée kala kana koma na ba idée ondo mona pendake garçon na pa koma na ba idée ya parce que Karine Nathalie 1m10 o moko habité wa ba kuna ngati Siko batulo babo ex a Karine papa ex a Karine tout batutu ba yebi tout monde ba junior mo passe à mot de passe tout monde ba dondi ba ex a Karine ba ex a Karine ba ngona ba junior mo passe tout monde ba dondi les king tout monde ba centimètre parce que ex ana mobile pourquoi il abimiseka au moment où muninga au sala mariage a publier photo grâce à la ex nanga pendant tout ce temps a publié en moté siko po nini omoni Karine a star Karine a ndeko boya ko bimisa ba photo ya bongo aloba te ex amona ka kwa relation ezas ko batu susu garçon de bazalaka ke na lingaka yepe na bimane pas ça lingi fiwana pas prouver Karine parce que ba comment ça loka comparaison n'est pas raison parce que ba comment ça loka ke
babali grâce pour prouver Karine nzoka ndeza ba goût ya Karine c'est ça libala ya ko prouver liba yango nzo ba tango zo bala na ndenga mabete to bala pour les meilleurs pour les pires pour libala to sangisi des familles to sangisi na ba 40 to sangisi monde entier babala mbala mo kasi ya bango pesa bongo kasi na lo babala mbala moko mais so bali ya ko prouver un sur lobby to koma sukate ezaka to komika kuna déjà le conseil de pesa grâce nazo pesa grâce temo soko bali pona ko prouver Karine wande mabe ozande konanga na linga koma kasi lelo mama asepeyo te kasa ko boko langa te ngane to utanda kumoko toza formation et pas Karine Mokonzi yango zo mona batebele bake fetu wana ka po ba chula Karine bo chula Karine par rapport à quoi banan ba ke fe pona chula Karine ndeka batebele na mona ba fivette te bake mais ce que moni ba mboa kela musu to comprendre que bango nde bazo lukela grâce ba problème bango nde ba lukela grâce à batabali na yem su pas prouver m su pona m su normal mais c'est bela non ba balité ba gloire yolangi pe non ba balité ba star internet pourquoi bo ba gloire no balité grâce à bali ka Karine yango Karine sala bino nini mwana batu mwana ya batu nzambe ya impolitesse te nzambe impolitesse na internet ezalaka nango c'est normal biso tout na internet mutaza sanza te to ba internet ezexiste ozomona te ngape na tala ba émission musu lemo po kindaka ozomona lemo po kindaka ba to ba internet ezexiste omoni na internet nzamba alaka te bon internet ezalo kwa bali na biso jouer mo to biso te ke o makamba te ba kindaka ona ke l'équipe mawana te tumbu yango wana yango tozoloba pourquoi Karine pourquoi pas Karine baklo yolangi baza banani ba sintia kapa chinelo sa succès ya bien bazali ba fifi siwa na lingaki makasi na respecter la muta sala ba bébé guba lorachou te bango na ba comité osomona zo sala na RTGA azosa na YouTube succès na succès mais actualité siwa stone fifi siwa madame mais comme on a bango na makambo bozo makasi en plus ça assez respectera ya za loka ba nene ya te les mots qui les mots bungité il faut ça il y a problème ni na nene yango ya ça sert na lingi makasi akenda wapi nene yango moi qui azongi mais wana camarade Karine Mokonzi ça problème to ko za camarade mais lelo so moni nene ya wana photocopie mokanda ya Karine lene andoki ma caméra bon bando linga Karine andoki ma caméra na yebiso soka makamna buzoba na bino yati ndaka na tima caméra ngaba kabote po nini so tali nene azana famille moko ya bien ya ba responsable ya ba avocat ya ba nani o senti na do boyo mais lona mona kota na buzoba na biso lingi bana et c'est bandi il faut pas consommer biso tango kota na via buzoba ya sala buzoba te ya sala ka musala na ye mutasala ba critique vont au ça pena que vous ya bandi cher de critique normale ba critique est normalité ye kuna kaka critique aka plus faire tout ça pena ba artiste musicien Congo o ba sala pe musala ya bien te bazo baby sa génération impolitesse ya boyemba ya kibongayo numéro 1 nazo baby sa numéro 1 Kofi yango wana siko zo baby sa réputation ya batu ya ba musicien bango batalela te point balo ba makomone bango ka faire dans la mission bazo yemba bêtise sur bêtise ya makasi ba organe ote azolo bosala pe ba critique na ye pourquoi kabino bo se bazara plus na mission moko o azo yemba lo kitoko loka ba faire rigola le mo fubo encourageaka azo loka ba ko follow mide bazo sala ba bossa mboka numéro 1 musique bazo sa musique o penda ke lelo biso ba jambe atato kufi bana biso ba yoka kofi ezalo ka ba papa na biso ba ndaya ko yoka kofi ba kufa ba koko na biso ba ndoka kofi ba kufa ba kofi ba loka ba école nde ba sela ba vie lutumba simaro ba monument ba kofi na Congo ba ko sala bango ozomona bino bo sala ka ba critique te au moins tant sala musala on a dit que bino bo tangila ndo ba kenene otangila ngo faut la église au milieu du village et ça moi bien aza camarade ya Karine de wana zo lancer message na bango la plus na bango bo sala musala o ezake ba tutu bazota loka ba letisa bango ke chacha ki nzo ba l'alliance ya ko pouvait mutute loka ba ser na biso na dini mbo bien ba séjour na kinsa loka ba Patricia Massamba madame ya boss Jean Zola patron et vous allez bien Jean Zola boss loka ba maître Dadi Bigis ba bon séjour na kinsa ba maître lourd olympique Mandembo ba ya Jamal leader papa social leader ba président ya Jamal Mukuna papa social ya Jamal Mukuna papa social yo na ya Joli Menga ya Joli Menga mais yoki patron ezalaka bonga na conseil ozomona ngana zo pesa ka conseil ba ser na biso wana bozaka église au milieu du village
je ça bien pour banda qui ma caméra Maman Emiline Nzemande abala tous pepele ya mbetolo Maman Emiline Nzemande Maman Emiline Nzemande masko alinga ko makasi Emiline Nzemande il faut son numéro na faut bien na mona ndeke olinga ngaka ke pas ba qualité l'air mo binga nga et ça la fait bien osomona ndena mona wa ndali c'est pas Lafayette longue chargé Maman Zouaka Bariti Bongo ba patisa Bongo merci Janvier Wata to continue toujours entretien parce que monde des autres à la mission la minute soyo nous sommes clé.com la chaîne d'actualité et d'information ensemble avec les vôtres Bakali Prince merci parce que nous sommes dans un bon cadre chez Mermoz Passy des communes Mokonzi à des communes et puis bon séjour à Kinshasa Madame Belinda Motema ya vie na ngai Mermoz Passy bon séjour à Kinshasa parce que à ça en séjour à Kinshasa avec les enfants Réveline Azawana Réveline la plus belle Azana Kinshasa Madame Mermoz Passy Madame Belinda Azana Katama Belé en tout cas merci à vous certainement il y a Marie-Hélène Linongi Mama patronne il y a MHLMB il y a Marie-Hélène Linongi Mama patronne tout ça là on a Willeri wana chez Marie-Hélène Linongi patronne ya MHLMB et puis na Barumbu adresse ezalaka moko chez Mermoz Passy Croix-Rouge Bokassa à Barumbu restauration billard appartement terrasse VIP en tout cas tout ça là wana chez Mermoz Passy merci infiniment à toi Xavier Lopez 10e match Moutalo contrôler Luanda merci à toi Xavier Lopez pourquoi pas boni basango ya Keke Bouana Lumière, il y a Gosgov, na kati à Londres, wana merci à toi Keke Bouana Lumière, Jean-Paul Welly de London, Aebi Mambo na Sola et puis Nixon boutique la bière de luxe, mais c'est fou le Luki sous responsable ba congolais na continent ya Asie. Notinde asalaka congolais français américain, triple nationalité, Noël Kamaya, les nécessaires ya mboka. Janvier Wata toza toujours wana na sujet wana par rapport il y a événement wana oyo ozoboya. Tout le monde va journaliste, il y a ma casse. C'est là qui va représenter, honorer concerne bango aza grâce témoin. Lecture ni no gomona représentation, il y a ba journaliste mega yonde ozangaki. Te ngape na journaliste te ngaza taka des points de base pour nga yamba. Attaquer des points de base. Héritier, journaliste, le quoi chroniquer sur le cas Karim. Ok. Le quoi artiste nanga héritier ou attaquer on a pesa musa le quoi bavena sur ba sankara d'écoute. Très bien. Senti que monde agricole, nga le lomo na ndenge ba petit so ba gouve, le ba kuma kota ba faire nga pesa musala. O senti que ale kaka yamba mutu te soka lobi o senti ba batala. Na pesa musala le MC na Congo oyo, batu bazole la misala ezate. Les gens batu oyo ba kota pena ba pesa misala biso ba Janvier to pesa misala. Na ndenge ba sankara d'écoute ba pesa misala monde agricole ngape na pesa musala mututu foza na journaliste na moko linga beaucoup comme ça mama salange bili tuzara na bango leader ngai na kotanga ba Congo to poso tangi Terena Bira c'est mon frère tout ça ne cop mo mais leader nga nyama ko ayibi ke leader nga ba petit na nga kuto ato bima mikolo mona yelo susu gouve a beta ba tsansa yo to bimisi ba photocopie mukanda na ngai na ko bimisi na bateke na bimisi batalaka Janvier ngape fona bandolanda Janvier ezaka bana ngati yo kanti sankara d'écoute ba on a Blaise élément ba doye barana ni sankara Blaise élément pa ya ezana batu misu ba ya pe sima ba misu pe ba Hollanda ya on défaut adorer beaucoup misara biso ba Janvier na pesa moi ba misala ez événement te ezaka ke grâce te mabala ke so bobe ngo événement na ebité non ba journaliste ma casse ba sala ki te ma casse te pas principal kali na mona gyote Vincent Toulouse pe na mona gyote ils ont abattu belé na mona te ba rena bien ba journaliste na mona te na mona pe nyama korte très bien ezaka ga ba ange noir ba sala pe ta ba ange noir ba Maureen Bola pe na mona na ba te na mona ba te belé te ya ko sakana te net talaga journaliste intelligent en plus yo 600 merci na ma ezala ba misu to mona kuna ba 600 na ba pe ba classe na ma ki journaliste ba ki leta ezaka ke akoma ga journaliste ça za la danseuse mbala moka ye o nga journaliste musu so banda mata talon na ville ndumba numéro 00 banda confinement kuba kofe kufa comme on ba micro batangela ngote o journaliste te confinement kope kufa ye na micro yango la koloba yango ba kenda ko kolo cop oyo plus MC to ba journaliste zabino tangela merci beaucoup yebsanga ken pia na tangela en classe jamais Carmel Olia tangela en classe on a problème là te na ils ont ba communauté ils ont problème ko ça te na tangela en classe te asimba micro Carmel on la ba yele ka na la neme so mère bobu atangela en classe te yebsanga Malika esa tangela en classe Malika so moni aye na monde internet les za point nini moni bango ba sepela moni babara toute vérité n'est pas bonne à dire en plus babara la vérité blesse moni ba Malika so le mona comme simba monde micro ozo mona point nini tango Bercy
au moins tant Bercy à moi na abomaka muta tutaka mutu bien l'autre là ba de quoi Bercy ba ole kana émission comment Bercy moi le sang te na lo baka na pesa moi histoire ya Malika parce que tant ba no luka ate Bercy botana na ate a sentaka fimo be Malika ya ko le kapo ba moni skuna moi si ya Bercy anda ko zo ba yepe ba bimise loka ke ba botana Bercy ne Bercy sentaka ba bimise elle réfléchit bien elle parle bien normal et ça ba tu mususu mususu et ça n'est bien yango to lo ba bato ba apprécier pe musala Malika te yango wana c'est Carmel au départ ça musala bien ça tangelango et ça ka réflexion ya mutu na ndenge savoir vivre ya mutu na savoir moi conscience ya ozo Malika pe na maîtrise à boulot yango ezala toujours bon on maîtrise à boulot ça raso déjà au komo yamba 3 4 5 so lini musala na yo po ezo pesa vie eza bien taka Malika zani mutamela bangi de lundi à dimanche parce que yo mona ndenge kopo bande ko kende ya gauche à droite ba ola lena ba ya bangi amona sika comme aux ambon moi avant ndenge moi code ye sika téléphone vraiment sans pas tellement qui sérieux janvier wata na micro na ye habiter il faut na le kaka bien net ba petit loka ba moura c'est un PD tout fait là que nzambe lisumu o ya sala na vina azalaka kokoma c'est trop dit yo na zo yebisa penda que grâce temo kata ba relation o eza ma belle lo po komi engagé wana ba camarade na yo boya ba po ba ni ko boya bango c'est tout mais akata ba relation pas komi déjà moto moko engagé il faut zo ba camarade ba responsable lo ba révéler une passe yango na bato babala avant penda ka bengi ba joli sa sampu abengi lo ka ba ser na biso bala ya ka ba nani ba debora buanga il faut ça avant na bato babala po ba zo ma conseil ya bien mais boulot na so sala boulot no tika on te bato et puis ba concert ba collègue na yo mais na ko komi déjà marié bu na monde YouTube ils a buzo bato pour un respect à papa pour un 1m10 1m10 et moro pour un respect na ye il fatigue pour internet les églises internet les TV te loka mameli la ndanga vanda kaboye abandi ko loba internet ba ofingelo na mama ba ofingelo na mwana oyo bota so mi respecter oh na so biso internet les amis so mi dans Afrique biso sans problème yango zo mona o sale lo côté bakali ko sekate ya uli musheli ko dambo ko ebima kamona zo loba o internet les amis uli musheli ko dambo na pese loka ba fena de banque la côté mascotte loka ba Nixon boutique la bière de luxe inazo ebiso to pese ba Mermoz Passy na yebiso loka ba Guy Basket mon konza double continent akena wapi azali Guy Basket ana poto OK loka ba servi que panda garçon plein d'Allemagne ba ya uli pensionné lokola ba lourd olympique mandembo baza ba champion adol mo konza la Rochelle champion adol ngapesa yoka champion adol mo konza la Rochelle très fort ba maître pender solo maître Shisha Mabele ba maître Nzubi na oya beta matourna chi ozo mo ba ya Jamal Mukuna yo wana ya joli yango wana yango bakake na ndinga mabete il faut le entourage ko ya bien ya ba français pour commis déjà marié pour les meilleurs de fois contacter ba Danisha congolais tembo pe fatika via bangi okoyo mela bangi boye bola na mobile ko sur la bangi ko ça délire na ye délire mettons ko mi engagé na bana robota boya melango amelango grâce mon c'est ma sœur na yebi to vana na to lia to mela na yebi ka mela bangi mela tembo sikomone kiri na ye wana ya bando linga mingi ba gâteau chantilly ba mibalo ya ba pembe ya ba boga kwa kabila ka bango mais le lorsqu'on a eu comprendre était comme na pain victoire gâteau victoire oyo comme ça batu mobulu obali mutu oyo bande ko boulete yo bando bouleka oh ya zalaka kitoko azalaka boga ngaboye bo mesko yo bala bogati gâteau victoire là comme ça va mobulu omoni gâteau chantilly ça ba gâteau chantilly monte gâteau chantilly ça ba gâteau victoire comme ça mobulu bomi ba omoni ba gâteau victoire ezake ba gâteau mo bezaka normal mutu nyonso liongo mwana masini ya mwana ba gâteau la mikusa la pe fusi on ya ba go siko ba chantilly po somba ngo foza na mbungu faut que ville gâteau chantilly bon bebi gâteau chantilly so ba bando simba gâteau chantilly ekiri wala ekiri ni mama nanga bakira posa nzoto baba nana banana ba malika ba mura ba bébé go bébé nga bébé gu na ba te kongo ngo pesele bébé gu oh lo bébé gu siko gu ngo siko gu ngo pe na ndo ba ka bébé gu bébé ka ba kisa bébé gu na bi gu na tuna jum su gu na tuna ite poto ndo za ah OK na bi gu nga bi ngando mona nga bo gu eza parce qu'on a ko comprendre ite masa na ngamande ya wembo ba lo vana sanga janvier ba gu ngo mi komisela ba tna sikola ho kata ite na yoka ndengai manya webo wakamanga nanga la bière de luxe abi j'avais manga sende ici abi na lia pina na yoka pina ngai ya banga manya webo ama oteka nega ama panja gango manya wembo ça vous soit ba histoire wapi manya wembo ama sana ngai
Manya wemba masanga la de manya wemba panza pena ki no ala go wa masanga to ala sanga janvier ah yo kumisa batu mabe petanga no soigner avant yo pe kutu na no fe na ba fetu mais na zwa eka jour musume ndi na okaka bébé kunga no mo ke na yoka ba kuwa wa me ndi na yoka ndi ngai manga sende o kamna ya ba ngai ya ngai o ngala yoka ngabi ah ce que na bango wana ba kumisa batu mais ce qu'on a comprendre était grâce te na kutani penzana pain gâteau victoire on a pain victoire gâteau victoire ce que t'as là gâteau victoire tout mon chité na janvier parce que la télé c'est le temps mon les autres la mission en tout cas pour courir derrière le temps parce que ba grand monsieur ba hôtel la mission ba tourner ba ya Marie Hélène Linoni maman patron ya MHLMB ba maman Emiline Zemba ya tous pepele en métaux les puis ma confiance l'homme qu'il faut il y a Jamal Mukuna il y a Jolie Menga bientôt on va sillonner tout tamola na monde merci à Jamal Mukuna papa social papa confort et puis l'homme des immeubles na venu moko asalana deux immeubles Chims Kabengele l'homme des immeubles Chims Kabengele l'homme à niveau Chims Kabengele ya baleki Chims Kabengele ya mayeli merci à toi Chims Kabengele l'homme des immeubles merci infiniment à toi monsieur le président mes respects fou les lookies sous monsieur le président. Merci à toi pour le bouquet sur Nixon boutique la bière de luxe et puis merci Noti à la triple nationalité congolais français américain Noël Kamayane les nécessaires Yamboka Yamatou idole papa na Matou junior Yamatou idole à la kati ya Suède poto ya Suède janvier wa tato clôturer na yo faisons une lecture ensemble par rapport ya mamo nyostuyo au solobela pourquoi au lobeli makambo nyosto apparemment mariage ya Gastemo et Subino et déranger moral labino Karina komi démoralisé à quel Suisse à Gosa Mobali à Mekin peut prouver biso que non à super mobile na Suisse que prouver c'est trop dur moi balinga mobile te pour prouver Karina pour vaner ba demi balle de bayaka OK ba tu sous un souvent ba prouver Karina sous Karina ngaka bala ko si mete biso to bala pour prouver Karina mais Karina salara eloko oyo ya sepeli nango asa eloko te pas prouver ba tu on mona elobisa ba trop plus à prouver ne grâce te mon aza mona ya Karina outi na makula Karina biso kutu ba prouver bana ya Karina to sepeli na makasi félicitations grâce te moi bali lelo ils ont nerf pour na biso Karine lelo na batu oya fula na batu oya vana na bango lokaba Nicolas Mokonzi babala lokaba biso peto to kalami te ko bala c'est tout dit non que ba circuit ozomona ke batu tout bazaka na entourage ya Karine tozo pamboma lokaba nene ya kelo lokaba lekechu ozomona biso tout batu to vana na Karine point numéro 1 azaka numéro 1 omoni na groupe nyoso leader azanga ate omona wengene bazanga to bi ke leader azala moko ozomona na quartier la tête dit que colo quartier la tête c'est qu'il faut l'ominer ozomona partout notre tambola biso club wa de la nation tonton mana na manga pichu boss late ah mais leader azaka très bien leader azala kaka to so la conscience ya batuté Karine lelo aza marque déposé yango pena na senga na gouvernement na ndinga mabete ngana déclarer na YouTube kombo ya Karine mutu tout autant ngo penda ka ba mbongo faut que tu pas Karine oza reconnaissante omoni mutu o lela zo pesa biso musala ozomona na friza na kati Afrique d'ici na bige ba chinois ba mama autorité ba bige naza toujours mwana ya Karine na friza na pena mwana Karine bo ya bo zapé na bino te ba PDG Martin Mbumba Songolo na peso ba moto na toujours mwana Karine omoni Karine Mokonzi lelo aza marque déposé lelo o mona mneke welo mwana ya bali mais bato bosaka comparaison avec yete mwana pa ko bala libosa papa ba ko bala libosa mama ozomona ezalaka nango mwana na ye abali liboso ya mama na ye c'est normal eza ba fait beaucoup le na biso que fait beaucoup la bana na âge mariage a fait beaucoup il faut tango so bale faut étudier neti grâce te mon félicitations ba bonne chance mais ngana opesa ka conseil plus tika bangi tika tembo tika entourage ya mabe kata ba relation ya mabe ya ba PDT ya ba lesbienne te ya ba yaya mikuli o ba balate katango pour ba ba sepela te ba be bana likuna po ba senta bango yo no ba senta ote mais yo bali ozomona baza pe na jalousie en fait bango ba créer lo ba problème oyo ke bato ba ndolo ba bando critiquer mobile no ba bando critiquer yo ezande ba ya po yo mo lobi ne lokote yo na moni mama kuna sepeli yo na moni kuna ba famille ba sepeli ba lembo nga bato merci na maman Olive Lembe pour lelo 85% ya récite MSou ke batu ba mela ba lia MSou voile makambutu eza maman Olive Lembe merci na ba artiste comédien te maman Olive akota makamba batu nyon surtout ya ida net nga non c'est maman responsable et montage maki te ye mo afuta mano 200 € na poto
Et salaire à bongo, vous savez ça la base comme 200 euros. 200 euros. Ah. 200 euros. Tu es la réalité comme ça, tout le monde qui fait ça. Donc super formation. Bien contrôlé. Maman Olive Lembe, merci. Na artiste comédien au pendant que vous lancez un message comme ça comme Maman Olive Lembe nenga ida ki nabi ke ngape Maman Olive na komolela na kananga. Donc tirki. Substance nanga nengo ida grâce tembo 85%. Et on appelle ça Jamal Moukouna papa social pour la substance. Nous qui on appelle bateau. Non, Jamal Moukouna papa social. Maman Olive na olela. Ya Jamal nazolela substance. On appelle ça notre congolais français américain triple nationalité. Ah, notre congolais français triple congolais. Triple nationalité. Triple nationalité. Ya ouli pensier. Ya ouli pensier. Non, pas comme Gotang ça va pas matin. Plus 243. 89 50. On rapidité parce que maman va comment. Maman va comment. Moi j'attends la qualité. Plus 243, 89, 50, 53, 549. On a dit que Majaki n'a pas coûté, moi c'est à Mundele. Majaki? Moi c'est à Mundele. Moi c'est à Mundele. Majaki? Majaki. En Belgique. Talaka mutana ma pang na Belgique na kichasa ko kolobate. Ana mboka mona ba sert na Gisèle Zine ya Junior Yombo. Ya Gisèle Zine ya Gisèle Zine ya Junior Yombo. Ba ya ni dembo. Ba sert na ngati. Ba Mireille Lusolo Kawa. Mireille Lusolo Kawa. Nani. Mbo. Ba na zappé na batna Belgique on a meilleur part na Belgique ko na part na Belgique ko no pe Belgique na ipso sakanate yo mo livre mais na la ka distance malgré bakala ibisinga ba ya oli PC de Bazali ba champion Adol Bazali ba ya Jamal na mi confiance ba ya Jamal ngamo na mi PC ya no ka pesi ko mo sa fait na biso kapangala kasi makambo bango ba no sala biso toyebi ba maison au bakotaki na ba plabe ba préparer ba sala biso to yebi. Ah bon? Mais ngana yo na mabita kisombe na mabita kisombe to lobi na mutona ka akeba. Oh, mama babi keba. Keba. Ngana bika mama keba. Mama keba. Mabita kisombe. Mabita kisombe la femme de quelqu'un. Mabita kisombe. Moi ça fait na biso kapangala. Asala ka yemo kwa zanga mbanda. Azanga mbanda. Basala 14 ans mbanda libala. Oh bon, mabita kisombe. La femme de mabita kisombe. Mabita plus force numéro na. Obligé. Non personne na reçoit. Ngena beka. Yo yebinga na la sociale. Na yebi ke VCAPS. Aïbisa ngake na oswa ketch. VCAPS kapanga. Malga zalaka na ba 16 années là. Ti lelo azala fort. Balinga so ba coincé. Nabi ke 20 jours azwa. Ngape ketch na nabi ke mabita kisombe. Mama bundela biso plus 243 89 50 53 549. Soki Monica misu ketch misu moyena so moyena te sibisa c'est ça ngama ya. Mabita kisombe moi sango ya babi moi sa zanga mbanda. Yonde na pesi na mbote batutu bolingaka biso janvier wata mokonzi mwana ba mama batutu bolingaka biso ezaka juste conseil na pesi na grâce temo félicitations na grâce temo. Merci quelques salutations na yo pour que na clôturer parce que tu épuisé ba minute na biso batu ba biso partout na monde. Ba mbote na plus ezaka ke na batu bolingaka maître lourd olympique mandembo le tisama ngoke chacha kenzo ya uli mushedi kodi ya mboka wala ba maître shisha mabele ba maître nzuli ba c'est dit que panda garçon plein allemand batutu bolingaka janvier wata totorine ya tembe plus que Jean-Paul Weli de Londres, Jean-Paul Weli, chinois, ma autorité, aux hommes on bébé Zando. BBC Zando na bosente na Friza na peso ba mote place oza keke bwana lumière ya gospel na peso no ba mote batutu o bolingaka ngai mettre shisha mabele na yebi ke na ya Turquie obi ke na ke Turquie. Merci beaucoup Jean-Pierre. Obi ke na ke Turquie. Na yebi. Obi ke na ke Turquie. Na yebi déjà Turquie na c'est bon que 20 jours luka ke ngi bashi. Poto ya Turquie. Poto ya Turquie tanga so telesco 20 jours. Premier au kazu ati tout ça la réussi kamoko malgré ça fait na biso to ça toujours que les qui dans janvier na bi ke bana Turquie na bi ke bokuya ko yambanga janvier. Wata Mokonzi. Merci na ba Chinois, merci na ba maman autorité, merci na Karine Mokonzi la barona au salabiso lelo image potozala talelo na zongi. Merci beaucoup, c'était Janvier Wata. Elle a bien répondu à toutes nos questions. En tout cas, merci pour votre attention particulière. Vous étiez du début jusqu'à la fin. En tout cas, ça n'est fini pour aujourd'hui. Merci mon patron de la nation Tonton Manamanga Pichu Boss Lady, la française la plus belle. Franklin Marcel, la grande équipe de Clévo.com. Merci à toi, Jordi. Merci Mermons Passi Mokonzi à des communes. Et puis bon séjour à Kinshasa, à Madame Belinda, la femme de Mermons Passi, grand frère propre. Merci Révéline aussi, la fille à Mermons Passi. Et
Et merci Keke Bouana Lumière et à Gosgov. Merci à toi Jean-Paul Welly de Londres, papa na Kenaya, na Keve Welly, Motema ya Merveline. Merci infiniment ya Jamal Mukuna, wana place confiance et Salaka, Yewana ya Jolie Menga. Bientôt, toujours Ningisa Mokili, papa confort, papa social, il y a Marie-Hélène Linongi, patronne à MHLMB. Merci mon patron. Je vous retrouve dans un autre prochain numéro avec un plaisir. Au revoir. Bye bye. Merci.